Répétition à Fally Ipupa, na France, pour na concert na ye. Yango sujet du jour, tous en a pas problème, ya, album, ya, deuxième volume, ya, vient na biso quadra, koraman, platinum, ezo beta déjà, eza na ligne, bao, balinga ka musique, ya bien, brumba, bachacho, bokende ko télécharger, album, ya, vient na bino, eza déjà, sur le marché. Na ba plateforme, nyo sa téléchargement, banzembo wana album wana ya vie na biso eza deja kuna bokende ko pesa ye merci bokende ko soutenir album ya vie na biso le quadra toza pe na evenement munene ya Inosbi ba tourner o deja sa bandi pona epe calcul na ye et la kisi deja ke mini album na ye wana esimbaki ekoti na mitema ya batu plus de 500 000 challenge na TikTok ça montre que eza vraiment Nzembu, ezan e mini album oyo batu bayambi vraiment na maboko mibale. Même chose na EP ya liboso wana oyo ayaki na ba ozobeta mabe, tomoni lelo pe ba donné ya EP calcul ba Nzembu lokola ba cité yango pe écartonné lelo na milliers ya musique côté nyoso za la internationale za na niveau urbain Inosbi il s'est présenté avec force côté nyoso. Eric Otanabe le 31 le 21 septembre ako amemi biso na sale ya sika oyo pe nanu muto ayokate lelo akomi ko demystifier pe ba sale ya libanda tozana la scène musicale place nini Eritia ko beta ako présenter album na ye chemin de la gloire alors bandeko oyo bozana posa ko soutenir la bonne musique Eritia c'est un artiste pétri de talent barumba oyo za ko pesa biso ba chorale oyo za na kacha barumba ba texte Bango tozo benga kae, monsieur le chanteur Natina. Babie, bietere kozala ouvert bientôt, boke ndeko somba pe, bino bat boza na France, Paris wana, ba Belgique, Allemagne, na ba Angleterre, boza ba pembeni, bokota, bo soutenir ndeko na biso, artiste mounene mboka na biso, Eritier Watanabe. Toza pe na album, ya vie na biso, le roi de la forêt, Moro Teza Koya, deja si ya... Sale la ki yango deja marketing na ba promotion Moro Teza Koya avec ba titre phare tout se pe ici ba boko se pe la ya trobo za la deja pre bino ba fan ya maison mère ba fan ya ya vie na biso we rason bino ba vrai fanatique ya vie oyo atiki pe na musique na histoire bo soutenir paye makambu eza koya makambu ya bien makambu penza ya kilo faire go la pona ko kende musika te Après tournée européenne naye azoya ko chiter na Congo avec double festival to baza ko benga festi ferry place nini yo makambo ebele ozala exhibé ba eza festival makambo ebele le kana festival bato ko yemba ba compétition ya voix kozala donc makambo kozala pena bien eza na août à partir ya le 3 na le 4 je pense que makambo nyoso déjà e kozala étalé bokomona batala oyo azanango Alors, tu komisika na makambu minene o eza koleka na Paris pona likambu ya Fally Ipupa. Na ndenge ya repetition, ndenge batu na ye bauti kokende na poto, tomoni ndenge makambu za okende nangi peto lobela yango mukisika na makambu. O itali chronique di net TV. Fally oyo toyebi, c'est un artiste aza kosala fierté ya mboka na biso ya Congo ne tokiki koboya yango te. Mais ba qualité ya prestation na ye, ba qualité oyo par rapport à ba musicien misusu nde to sloba ke zala kamuke eza na se. Eloko kamusinga na makambo na ye ya répétition oyo ngana zo tuna na ba opinion baza kotala. Kala mingi te awa tomonye na Congo aza sala ba répétition na ye azo mela mai ba autotune azo kende organe azo koya na banini na ba false note eloko naza komituna Fally malgré ba répétition asala na Congo akepe na poto répétition yaza kosala likamboni na motu yanda okende kopesa batu na ba concert na ye po asia prouver na monde na ba répétition bele tozomona na réseaux sociaux azo koka koyemba te e bongo ya France yo nde akokende ko convaincre batu e loko le kelinga kutu avana kota na ba détails makambo ya répétition na ye na koloba avec kombo oyo penza batu batia na réseaux sociaux ke kombo ya Fally ezali kolo kombo ya Fally ezali boye Fally ya kende ki boye Fally ya zongi boye
Ba musicien na yebota la bilonga ba musicien a fali poupa. Ba musicien on dirait ba drogué. Yo aisance exacte, maîtrise exacte. O kondimate ke bangonde ba musicien peno ba ko kende ko prester kuna. O kondimate bazana bilonga ba musicien te bilongi ya bato. Yango bomona kakaka makambo fali a salaka. Ezalaka makambo moko ya fantiage. Nanu ki ya fantiage ali boso. Na age na ye azo situke la visa. Fali azo situke la visa. A plus forte raison kasi batu baza pembeni na ye. So ki yena na komi azana niveau ti lelo. Depuis banda musique plus de 25 ans. Ti lelo azo situke la. Po na ye visa ezeloko ya motu ya ifa sale lango pena ba Snapchat. Asale lango pena mkamwa emission. Juste po na visa. Tozo mwana mtu loko la inosubi azako zwaba visa. Me azako sale lango pe publicite te po na ye eza normal. Fali ozo zwa visa ya France, ozo tche lango, ozo tute lango tolo, visa ya France. Me fere auti ko azwa kombie defo ba visa ya France. Auti ko zwa pe ya nini, na konse na grupe na auti ko zwa ya Swiss. O nanu bino bo zwa te. Boki ko zwa ya festival, o bo beng, bo kepe na ambasade, ba pesi bino visa bo zo kene ko beta konser. Nanu zwa ya ngote. E bongo soki oziwa visa ya boye, eko zala ndenge nini, po place loko la France, okenda, ozala ko lokateri na France, ozana mikanda ya France, me France zo ka mwisayo, kozwa visa, ozo sutuka, ozo sepela na nivo moko na manike, ozo sepela kozwa visa, nivo moko na bakisi njora. Kele soni, kele buzoba, kele bansese. Depuis to mona miziki, depuis miziki zala miziki, ba wizkid baza ba grand, totika la jamais komona mtu azako tia video na ya komi ko sepela pona visa ya Londres. Totika la komona ba bona boy azako azui visa akomi ko sepela po azui visa ya Londres ou bien ya États-Unis. Ba esali makati. Me ifoka ka MSM lokola fali mtu aswa dizaza ko represente mboka na biso libanda me ye mtu azo yo kisabatu soni na likambo ya visa. Le Londres na ndimi ke fali akipaka makambo ya fere fort. Po fere azwa ki visa te, ye po azwi visa ye ko sale lango foto, a ye ko sale lango ba mwa video, po ba lobake ye azwa ka ba visa, me fali fere azwa ki visa te. Ozo mwana basese ya mutu loko la fali, basese, aza komi kitisa na nivou ya bana mike, jiste, po na ko sala ba mwa polemike ezanga mutu na makolo. Mutu loko la fere ko sala makambu wana te, je parie na yebite soki lobe ko za la ndenge nini mais au moment je fais la vidéo ici fali ipupa azazoba fere akoki jamais ko sala makambo wana azui visa abana ko sala lango publicité a plus forte raison la kisabino ape sabino pe ba preuve que eza makasi fere koma na niveau wana parce que un an eloko ba bengi concert ya ba arena na ye asale lango promotion te asale lango communication te azolo bate. Ezala ba Adidas, ezala concert ya Suisse, ye le premier Congolais ko beta na Adidas Arena. Le premier Congolais ko beta na Suisse wana. Me azo sale lango promotion te. Azui ba visa ya kokende kuna, me asale lango makelele te. Me, un petit villageois, fali. Azui visa, akomi ko sale lango Snapchat lokola mwasi na ye. Bango mi bale, odok, na ye bite soki nani azala kanani na ndako na bango. Ki dirige ki? Qui fait quoi? Bangonyo sur Snapchat, bangonyo sur Libanda, bangonyo sur polémique, bangonyo sur Bilobela, mais au juste, qui est fali? Qui est fali? Au juste, un musicien qui n'a même pas de, qui n'a pas de la force, qui n'a pas d'énergie, un musicien qui est boosté partout, dans tous les coins, dans tous les sens, c'est un musicien boosté. Il ne peut rien faire seul. Il faut toujours batubaza lana pona ko pousser ye, pona ko booster ye. Ndenge abandaki, na ndenge zako sila. Ba boostage na boostage. Nde mutu ya boye, bozo sale la ke ba emission, bo tiaka makelele ke, ale ki feri, ale ki eriche, ale ki soki, ako leka bango na makelele. Fali ako leka feri gola na makelele. Mekote musala ako leka jamais feri. Fali akoleka inosubi na makelele. Mekote musala akoleka jamais inosubi na musala.
Boko ki koloba na bino, bo lobi bo mati bo mati si ba voli me ti bo kosili sa, me ko change lo kote. Realite ko tika la realite, verite ko tika la verite. Tozo nga na mutu loko la saratola. Saratola po na ye, mutu nyoso oya ko kumi sa fere, akomi enemi na ye. Mutu nyoso ako sala ba video, po na ko sale la nani, fere gola ta ba komunikasyon, ba promosyon, e komi problem. Nga na za komi tuna, depo komi ko sale la falipu pa ba promosyon, okende wa, okenda wapi. Oza ko tourne kaka Aaron. Okomi ko finga ti batu, okomi ko finga bana ya batu, okomi ko finga basi ya batu, na ba papa ya batu. Sara kote comportement, Sara tola, eske yoza pena mutu ya kopesa batu leçon. Kote comportement, yoza mutu ya kopesa batu leçon. Yonde oza mutu ya ba inceste pena, inceste ya munene oto tika la komona tena ba rezo susu, yo mutu sala yango. O etala papa na yo, o panza makolo. Papa ale biloko yo sika yo okuzoya ko pesa batu bazako ko se pumone bazaka soki 4 5 bameka ko sale la fere golo gola promotion me yo ozako yana makambo na yo oya pamba pamba yo ko pesa mutu penal le son morale yo saratola yo grace timu nani yo de mer nyangi bino boko pesa mutu conseil ni boko pesa banda kuna bino za ko pola. Banda kuesika de meri nyenge za kufanda, eza kupola. Vina ye mubimba, eza histoire, histoire ya salite. Saratola, vina yo mubimba, yo moko yebi, na tina bana, eza histoire ya salite. Pourquoi bo koki komi pesa ta kilote? Pourquoi bo koki komi tia place na bino, bo yebi ke place na bino eza awa? Soki bo kosale la fere falipu pa promotion, bo sala angome botika kufinga batu. Soki ba demere ba osala promotion botika kufinga batu paske soki bo bandi kufinga bozoke ne na niveau ya batu baba na koetale pe ba vi na bino likambo nini ya grave oyo sarato la zana ngona vi tala mobali na ye botala peye botala pe bana bonjour mutu lokola demere botala ye botala vi na ye botala pe bana est ce bazana baza pe na courage ona ko ya ko simba mutu baba na kolobela vi na ye. Eloko lekela nga kumona mtu lokola demer azako finga niki menga demer niki doke soto bandi koloba kaka koloba kutu to compare bango mtu nyosa akoswa nisanga parce que c'est impossible mtu lokola demer bakende kolobela ye ba compare na mtu lokola niki menga Barcelone niki menga ka na silence na ye nanu afandi kimya zo sekate aleki demer tant sou 80 fois na beauté aleki na mulai. Alekio na tai, alekio na karizme. Ye abota na fali ipupa. Yo kotika la jamais kobota na falite. Yo au contraire okolala nena batu lokola ba ediba diata. Ye nzoto dan azakutu makasite. Na ebite soki ata soki olali ye akosala yo ni likambonini ya grave. Yo kolala na mutu lokola ediba diata. Okolala na batu lokola ba tirimu mbaya. Nde batu kolala na bango. Me mutu lokola ni kimenga. Ye akomi sa patron na yo papa. Nikimenga amema mobali papa na bino wana. Amema patron na bino na meri. Le premier mwasi oyo. Fali afungola munoko. Abanda koloba. Pour le meilleur et pour le pire. Eza Nikimenga. Premier fois fali akota na meri. Premier fois fali afungola munoko liboso ya mundele pona kulinga mwasi pona kosala bave ya liboso ya fali eza pona epaya niki sika yo mtu lokola de mer ngana za komituna okende koyebisa niki menga nini ele oza kofinga ye eske er tangu fali za kulinga ye yo ozalaki pe mukolo ozalaki me eske mtu enga lelonde batu bakomi komona na bana ba filtre ya ba internet oyo ba filtre ba TikTok ndezo bimisa yo bongo me biso batu toyebi yo bien bien toyebi yo kinzoto boye toyebi yo na ki personnel boye yo ko kikotele maliboswa ni kimenga tolongola ni kimenga parce que azape mukolote ni kipe azape mukolote boza ba pepre ba age moko oza mwana mukete bozo kende presque ba age moko parce que yo pole kisa ba 30 bozo presque ndenge moko izaneti ya yana leki. Sika soki tozwi yo, balongoli yo kaka, balongoli niki, paske aza mama, aza responsable, aza femme, batante, femme
Yenanu a pare ba maquillage wana ce a komi naturel a koza la ndenge nini ko finga na ngana zo finga na nga mutu te bazolo ba penda bosolo est-ce que yepena azana droit ko finga mutu a fingi ba tulokola ba era wana ba Karine Mukonzi est-ce que Karine aleki na kitoko Karine aleki Saratola na kitoko era aleki mibali nyoso o nani soki Saratola alinga ba mibali nyoso oyo sarato la linga era leki bango na kitoko pe aleki bango na makambu nyoso a part kitoko naibi era te je le vois sur la télévision mais a naza sur ka leki ba mibali nyoso balinga sarato la era leki bango na mayele aleki bango na kitoko aleki bango na na mbongo azana poto akende ki Afrika azongi poto sika mibali ya sara bakindaka wapi baza ya jare nini baza ya kalite nini Tseto bandi kolo basika ba detepo na rezo sosyo mtu nyoso akomi kofinga mtu nyoso. Ngana tika la jami na finga ka falite mina pesa ke ba verite na blobe la ke ba verite. Ngana lobaka falia leki ngana miziki. Me ngana leki na klasi. Falia leki ngana miziki ngana leki na klasi. Falia tanga tiz ba seko, ekole sekondere ka kutwa silisa nini sekondere te. Me ngana meka sekondere. Ngia kota tamsu garderi te. Me ngana kota garderi. Na kota maternel, ya kota yangote. Tansu pia lala na berso te, mengana lala na berso. Berso nanga, tile lo ezali. So ina kena kongo, berso nanga ezalaka. Sika ye fala zaka na berso. Umwazika, ngana lekiye deja na wamakambwe bele. Na ndenge ya kipoto, ngana ye azo kende poto na ndenge ya miziki. Ngana kende ke tourne ya monde na ndenge ya miziki te. Na lekipe ye. Ngano kende kana na mukuse kana kende kuna te. Me mutu loko la Saratola, elo za kufinga, ba grasi te mwana, boza kotele mapona rezo sosyo. Makambu Saratola nyoso alobake zaba biloka ba Ma TV. Plasi ya fandaka, elo na alobaka, ba mutu, omoni, mutu loko la Saratola, azwaba oportunite, me azo bebi sanguna lo yenge ba Ma TV, na pesa ye konsei. Tala plasi ula laka. Mwasi ya mayele ba benga ka basi bako ba femme battante ba femme ba femme d'affaires mwasi ya mayele akokende na akozwa avion akena côté économique pombongwana abomba meyozo kende na class na soki na ba na nini na première classe me vinayo za kindobika vinayo kaka ya mame ozoyo kasonite me Influence ya réseaux sociaux, ozo pe na réseaux sociaux kolobanga na zabo ingana zabo ko kende tazini ozo kende kosala nini biso tokende ke ba Japon tokende ke ba nini ba Corée to mboka nini ona kenda te yo sikoza na Congo zo kende eloko pe malonga to tala place ozo kufanda tala ndanda kuna yo tala ndenge bara no baza kutambola tala mobali na yo tala mitala pe yo moko Ere uzwa kufinga batu lokola baoba. Mutu azi, yo ozi kuraj ya kosale la fe falipupa. Promotion uzo finga kaferi. Ezaba Karine pena ba era baza kusala promotion na bango. Pona kusutenir ba nani ba eritye. Tozo mwona azo sutenir eritye. Baza kusutenir pe feri gola ba inosbi. Tozo yoka na bemisyon. Yo, malgre sa batika la jame kufinga. Baza kupesa ba pwe devi na bango. Meni ninde esali ke yo obanda kukota kukreche bango juste parce que bazako pompe fe fali yo erozako pompe ba fe regola bazolo belo kote pourquoi ezako suwa yo ezo suwa bango te nde esika ngai nazako kote la nazako kote lo dut nazomona ke oza motema mabe fali ango pe aza danjete akomema yo pe epaite akomema yo epaite Okotika la kaka wana na munene na yo kaka, otika la kaka wana. Elogo na kopesa yo konsey, na kosenga na yo kome konsey, kome ser na nga, kongolezi. Sala, kontrole ya nzoto. Sala kontrole ya nzoto, nzoto na yo wana, iza biente. Ozana mafute bele. Sala kontrole ya nzoto.
okoya ko piquer crise bana nonde bako bako manke yo na réseaux sociaux bako bako lela nzoto soki ko se contrôler te okosuka mabe ngana suki lewa je pense que na mif je me suis fait expliquer clairement simplement et doucement on se revoit très bientôt Gilmas.